Nazo préciser que toza na Paris na simalanga ezali bongo ambassade na biso sika bi ba congolais basi ba côtier belé na kati pour la se faire enrôler tout à l'heure na lingi botala ba image bo songo na illustration ndenge ni bato baza ko sala enrôlement na bango en France. C'est pour vous dire que pour la toute première fois depuis l'indépendance lelo pouvoir en place et l'acquis volonté politique ya ko faire participer congolais nyonso du moins o atikali congolais zo garder nationalité na ye et sika nyonso azali et bani lelo la France ba Bana Potoboya, biso nyonso to sarole, to bimisa ba député national, to bimisa député provincial, to bimisa ba sénateur, to voter mokonzi la biso ya sika. To sarole 2023 élection ça. 2023 na sima mo tata mo condition d'excellence président de la République. Pepe menika ministre d'État Guy Lwandomboyo. Fox Kangesa Guy Lwandomboyo. Zamba pambola Congo Mexique. Depuis l'indépendance, lelo pouvoir en place et l'acquis volonté politique ya ko faire participer congolais nyonso du moins o atikali congolais zo garder nationalité na ye et sika nyonso azali et bani lelo la France nazo préciser que toza na Paris na simalanga ezali bongo ambassade na biso sika bi ba congolais basi ba côtier belé na kati pour la se faire enrôler tout à l'heure na lingi botala ba image bo songo na illustration ndenge ni bato baza ko sala enrôlement na bango en France. C'est pour vous dire que pour la toute première fois depuis l'indépendance, lelo pouvoir en place et l'acquis volonté politique ya ko faire participer congolais nyonso du moins o atikali congolais zo garder nationalité na ye et sika nyonso azali et bani lelo la France ba Bana Potoboya, biso nyonso to sarole, to bimisa ba député national, to bimisa député provincial, to bimisa ba sénateur, to voter mokonzi la biso ya sika. To sarole 2023 élection ça. 2023 na sima mo tata mo condition d'excellence président de la République. Pepe menika ministre d'État Guy Lwandomboyo. Fox Kangesa Guy Lwandomboyo. Nazo préciser que toza na Paris na simalanga ezali bongo ambassade na biso sika bi ba congolais basi ba côtier belé na kati pour la se faire enrôler tout à l'heure na lingi botala ba image bo songo na illustration ndenge ni bato baza ko sala enrôlement na bango en France. C'est pour vous dire que pour la toute première fois depuis l'indépendance, lelo pouvoir en place et l'acquis volonté politique ya ko faire participer congolais nyonso du moins o atikali congolais zo garder nationalité na ye et sika nyonso azali et bani lelo la France ba ya biso nyonso Congo ezalaka ya mutu te. Mutu aza congolais koleka ba congolais mususu aza te. Nazosenga na peuple nyonso peuple congolais. Mutu apekisa bino kokende kosarole te. Tata mokonzi ya mboka son excellence le président de la République esi asarola. Ministre d'État Guy Lwandomboyo esi asarola. Président sortant Raisi asarole. Obongo yo ozopekisa bato basarole soni. Nasengi na peuple congolais en général. Bino nyonso bozala na carte de l'équerre.
carte d'électeur eza likambo politique te tosala merero tosalaka kala te obosangole te bato nyonso bosangole soki omoni ke ane ezoya okokisa 18 ans kende sangole mama nyonso bapapa nyonso bosangole bino bopekisa bato bosangole sonie naso préciser que toza na Paris na nsima na ngai ezali bongo ambassade na biso esika bi bakongolais basi bakoti ebele na kati mpona ko se faire enrôler tout à l'heure nalingi botala baimage oyo bosomona na illustration ndenge nini bato baza kosala enrôlement na bango en France. C'est pour vous dire que pour la toute première fois depuis l'indépendance lelo pouvoir en place elakisi volonté politique ya kofaire participer congolais nyonso du moins oyo atikali congolais azogarde nationalité na ye esika nyonso azali ebandi lelo la France bana poto boya biso nyonso tosangole tobimisa badepute national tobimisa badepute provincial tobimisa basénateur tovote mokonzi na biso ya sika tosangole 2023 élection eza 2023 na nsima motata mokonzi son excellence président de la république mpe pembeni kaka ministre d'état Guilwa Ndomboyo fox nange eza Guilwa Ndomboyo nzambe apambola Congo Mexique